Dans Ensemble. Ensemble qui est pour le changement, qui est devenu Ensemble pour la République. Je fais toute cette histoire pour vous dire que nous ne venons pas de nulle part. Nous avons un grand parcours et aujourd'hui nous avons pris l'option de pouvoir nous regrouper au sein de ce grand mouvement politique qui s'appelle Action des volontaires pour la relève patriotique, puisque nous sommes des hommes civilisés. Nous sommes des hommes et des femmes civilisés. Nous ne pouvons pas nous séparer des autres à les injuriant. Nous ne pouvons pas nous séparer des autres à parler du mal contre eux. Nous voulons reconnaître ici que nous avons reçu une bonne formation entre les mains de Pierre Lumbi, que je voudrais que vous puissiez applaudir au paix à son âme. Nous avons fait un court passage ensemble pour la République et je voudrais que vous puissiez applaudir Moïse Katumbi puisque lui aussi nous a formés. Et nous avons pris donc l'option de prendre notre destin en main pour que nous puissions avoir un groupe qui va nous aider à défendre nos cités de la manière la plus libre possible. Maintenant, peuple congolais, défection ya makasi euti kosalama na clan politique ya Moïse Katumbi. Batutu oyo bazalaki Katumbi biso na yo tino liwa, Katumbi Katumbi biso tovota yo tino liwa, Katumbi tokosilana na yo te, tokotika yo te, toza na yo awa Katumbi Katumbi. Bato wana lelo moko na moko azokende na ye. Après Christophe Lutundula, Moindo Nzangi et Modeste Mutinda quitte Moïse Katumbi. Trois politiciens de taille balongwe na bango epai ya Moïse Katumbi, barejoindre na bango Fatshi Béton. Balobi bon, Katumbi, yo ozalaki lokola pont na biso, tu nous as aidé à arriver ou à atteindre le sommet. Maintenant on est déjà arrivé, on a atteint le sommet, on n'a plus besoin de toi, Katumbi. Maintenant moi, Moïndo Nzangi, je suis ministre même, il y a enseignement, éducation universitaire même. Donc qu'est-ce que moi je peux encore attendre le Katumbi? Non, non, Moïndo Nzangi ça mati niveau. Christophe Lutundula, ministre des Affaires étrangères, isa mati niveau. Sikoyo bakolanda yo Katumbi po babénéficie na nini? Si bakomi na au top. Omeki Moïndo Nzangi asali parti politique na ye. Christophe Lutundula kuta azala pe déjà na parti politique na ye. Donc qu'est-ce qu'ils ont envié chez Katumbi? Y a rien. Parce que na minute oyo oyo baza koyiba na Félix Tshisekedi, Katumbi akopesa bango yango te. Et voilà le pourquoi bato wana basukoli maboko ya Ensemble ya Moïse Katumbi, wow, bakei na bango. C'est pour montrer que la politique au Congo, c'est le business. C'est un véritable business. Business pourquoi? Parce que il suffit de comprendre le jeu, de faire trop le bruit. Osali makelele, ah, yo, boye, banini, tout ça. Il suffit qu'à kokoma na mwa bisika moko boya bien. Ba idéologie wana to banda koloba, oh Félix, oh Kabila, Kanambe, tout ça na maye wo. Obandi kobenda pe balar na yo, otindi bana na yo na poto baye kotanga, opeye ba lupangu na yo na poto, abuo, pia. C'est ça la réalité de la politique au Congo. C'est ça la réalité des hommes politiques au Congo. Makelele tout bachaka wana. Donc, nayebi te. Jusqu'à présent, ce n'est que la diaspora qui est encore naïve. La diaspora congolaise. Jusqu'à présent, bato batikali naïf pe émotionnel, c'est la diaspora congolaise. Il suffit mutu moko abima abanda kofinga Félix Tshisekedi. Eh Fatshi yo to yo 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 eh, Fatshi eh. Là tout le monde. Ah. Mais bokomona ye kala mingi te bapesa ye poste fonction, botuna ye makambo oyo olobaka wana, okoloba ngo susu. Il n'y a pas de conviction, il n'y a pas d'idéologie dans la classe politique à Congo. Pas de conviction, pas d'idéologie. Donc c'est-à-dire un pont juste pour arriver. Comment je peux arriver? Et dès que j'arrive, makambo na bino wana, oh Félix akolongwa, Félix ye boye, etali ye susu te. Oh, Kabila aza Rwandais, abomi mboka oyo, etali ye te. Lui aussi se retrouve na mangeoire, il prend sa part. Oh, makambo yango etali ye. Kongo ngo boyebi langage balobaka. Oh, benga politicien Congo oyo aza ministre, oyo aza député, akoyebisa yo: "Oh, yo olingi ngai nasala nini? Yo nde moto obongisa Kongo yango. Kasi yaka obongisa yango awa te. Soki oza makasi, yaka awa te. Soki olingi changement, yaka awa te. Ozobana mosika kuna, okanisi biso nde tokosala mpo na yo. Soki yo olingi obongisa Kongo, kasi yaka awa te." Langage ya bapoliticien ya Kongo yango wana. Soki oza na tembeko, benga politicien aza ministre, benga politicien aza député, akoyebi biso makambo nazoyebisa yo. Yo olingi nini? Olingi ngai nasala nini? Olingi ngai nasala nini? Yo moto okobongisa yango. Kasi soki yo oza makasi akobongisa yango, yaka awa te. Mais bato ya diaspora, toujours émotionnel, toujours naïf. Il pense et il croit. Oh, il pense et il croit. Omona mpe politicien akowuta susu Kinshasa, aye mpe na diaspora, bato tu bake susu na nsima na ye. Oh non, ye aza na baidées bien, ye akobongisa Kongo, ye mpe nabundisaka Kabila na ndenge solo, ye mpe nabundisaka Félix Tshisekedi na ndenge solo. Les mensonges, les menteurs, ils manipulent les Congolais de la diaspora. Ils tirent votre sympathie mpo amata, akoma likolo et permettre ye azwa fonction na ye, azwa poste na ye. Souci na ye azoluka nde yango wana. Mais vous, trop sensationnel, trop émotionnel, ye ye ye, kasi akoma na poste wana te. Moyindo Nzangi, est ce que le Moyindo Nzangi que vous avez connu ntango azali koloba makambo awa aza susu ndenge moko? Eve Bazaiba aza wapi? Bazaiba aza wapi? Wapi Bazaiba? Osakanaka na bapoliticien Congo oyo bazobundela mboka, bazobundela mboka. Ah, ngai ye. Donc défection esalami kota Katumbi nga kutu na, ah, ata kutu basili na bango. Katumbi azali na Union sacrée, bongo baza kaka bato moko. Katumbi na Félix baza na bango kaka motu moko. Bolanda babiloko wana te oyo Olivier Kamitatu azoloba. Katumbi, Félix baza kaka esika moko. Donc eza kaka mutu na mutu azoluka nde azwa position na ye. Mutu na mutu azoluka nde azwa position. Y a pas d'idéologie, un vrai combat politique, y en a pas. Mutu na mutu azoluka azwa, abenda part na ye, arégner mpe na temps na ye. C'est ce qui se passe là-bas dans la politique du Congo. Bandeko na ngai, mawa trop. Oyebisanga na bandi émission, mais na shosho madi ape matambo ndambo mpo andeko na ngai, bolimbisa mavuke. Donc bomoi na bandi émission, mais naza shosho te. Ifu tolobaka ta mwa moke boye mpo bapoliticien wana, non, nayebi te. Soki otali bango mpenza ntango bazotambola na nzela, obi: "Ah, oyo mpenza vrai politicien." Ah, miyibi, bato wana ozomona, ils sont dangereux. Ah, ngai. Et puis ntango akokoma ministre boye, bomona kaka na nsima na ye boye sa femme, ses enfants, ses neveux, ses cousins, ses cousines, bango nde baye kokóma susu na bureau na ye. Ah, bino tu bolandaki bango, bokozwa rien. Bino tu bolandaki bango, bokozwa rien. Na nsima na ye boye akomi député, assistant na ye, soki nani na ye na Assemblée nationale, mwasi na ye. Okomona akomi ministre boye, na kati ya cabinet na ye, bapetite sœur na ye, bapetit frère na ye. Ah, Kongo na ngai, Nzambe, eza pasi trop, mawa trop. Voilà.